tango molai. Mais les longs fumukimbanga lobi likambo na tango na lobi ezalaki tango ya mindele na baloposo mususu yo lelo pe tango na biso bayi mais balobi tozwa précaution tozwa mfumukimbangu na centre ya politique bongele meso tozwa mfumukimbangu na centre ya science na biso bongele meso tozwa mfumukimbangu na centre ya botata mokeli na biso bongele meso wana Afrique mataka te matondo mingi tozongisi matondo na tata mokeli wa bikela mu biso na bolingo na bango bonene suka te balingaki ete ya solo nkando ya lelo na manaka na biso to le 10 septembre tokoka posolola masolo maimatali bomoi na biso netumba lobi kwa loposomo nde tozongisi matondo na tata mokeli matondo mingi na kati ya kokoba manaka topegongo programme na biso yambo ya biso koyamba babiangami bakomelaki biso na mokolo mwa lelo tokolikia tokopesa nanu maloba epai ya papa menga po batalisa biso mai ya buku Mayangi. Yes. Papa para ba mama. Asepele mingi. Toyoki mateya. Ndenge ezali makambo. Ya liboso tika ete tosambela. Sikilanga banje kubitanga makande ndi saluke neno tutambika kaluvamwe kange wakala yebuatekila mambo mamingi makala tansi mukidikulula yetomba sedi sankangu muvuvi kanzi wakiyekola mukiveve mkinsuni mpasi bavanga mabazoga kandeli bandombe mumpasi ya tekila ye mumpasi de akelika watu so kamumpamba ko musikimisa yesiamisa mana osilanti chikakala yenkikeni kwetatuka ye kwetutikwe buluzika le yeto mumamoso utuvana ndwe ngolo luvamu yezola pasibo twasikila bakimusi twavo badi mosi yetu avuluza miela mabana bantu wakikulula mutanguza zonse kwa babonsono bonso mbibu wakadila buna tuzole kwa be pasibu lwaku lwa Monica wiza mkanyele musamwa kwa velela ye vula zinkama ezi zakala zankembu lusaku muno uva mutu lombele ya sikila mungu mangeta takimani bayangi Ngeta. bayangi Ngeta. bayangi Ngeta. Na banzi batata wa mama. Kinzi. Kinzi tutike mila. Feti otozote bela. Kinzi kaka wa bantu mamundu mabandombe ko. Ezaka ka feti ya l'église de Noirité. Kinzi
ya zindo bandombe bango eza fete ya bayindo nyonso yakelika ya solo tuele soki tokei esenge mpe tosongaka nsima bobeto tona bantete soki biso toza ya liboso musambila nzambe yakelika na kosambela nzambe ya solo botweni na bana bantete soki toza bana ya liboso inalemvukila simpaki tokolimbisa bandeko inakutivana lusaku ekopesa biso mapamboli bomundele yantikidi fwa mudiamu ya beto soki mondele akomi kokufa mpo na biso kadina ndandu eza nango na bénéfice te bana bantete biso nde bana ya liboso ufeti kubalemvukila esengeka tolimbisa mindele mpo baza bana nsima wafuna limusinka mava makumolembosi na 1921 tangwa mpasi ya kiadi yankene ntango apasi ya mawa bonso bamini molongila ndenge bateyeli yango awa bavuma kebe na esika na biso oyo pasi zakala pasi ezalaki pasi zenina mpe pasi ezali kaka na te mulungukia ntina mokolo ya lelo mundele wantete mundele ya liboso hange tondombe mundele ya liboso eza ndeko na biso moyindo bamoso nomomo basimwa mpo nyonso bapekisaki bango mau babatudili kuntwa yango bango batie liboso mpo basala ngangu sao mayele na bango bumabu bwao lokoso na bango mavanga mao bizele na bango makituki bonso lusaku munu kwa be ekomi neti mapambole mpo na biso bayindo tetisonga vo ezolakisa ete bete mabunu biso na biso na mangomba mambuko kiesekina eza likambo te esengo ezali kansi banani bena vakimusi kasi banani bazali kosangana esika moko bonkinzule kutikisa soki fete kosangisa biso esika moko shadia mutu meni suku na munsi yetu antima likambo nini oyo tosokoli na se mitema na biso ana luve nzila mfasi voto baka lusaku oyo ezopesa biso nzela mpo ete tozwa mapamboli twakinuka twakanga mavomo kumanja tozalaka kokangama na maboko ya satana pasi vonsi ya toma mpo mboka ebonga tufete longuka esenge toyekola tufete vanda vakimusi esenge tofala esika moko tufete lembosana esenge tosenga bolimbisi kutukula mana makaka zetu basi mpe tosonga oyo bakoma biso batikaki pasi kwa musu zakala pasi na motungisi ezalaki mbandu za tekila na bagénération elekaki pasi zozo tutimweso pasi yango yango mpe tozomonisama babete kuti mulibundu kintu twalita bangunza kadina kwani ya kiadiko na biso kutu na seke eza mpenza ya mawa te kadi indele wotu vui kwanga ntamuzazo yango nde bilamba balatisaka biso ntango nyonso sakanenwa kosakanela biso fingwa kofinga biso kangama kokanga biso salama mpila kosala biso ya ndenge na ndenge nzambe eto we kasi nzambe na biso azali nzambe ndoyo nzambe wana yandi ndoyo twatambulira ye nde tondimela yandi mpe inakutuvulisa ye nde mpe akobikisa biso tangu mpasi na ntango ya pasi batate bamama bapapa na mama lela nsoni kautomisanga litu bilamba soni ebongisaka nzoto te sivuato ngwe kwa mfutu kasi elatamaka na moto aza pauvre mutine songa munukile mbongo moto akoba nga naza na mbongo te unafitivuate emunika esenge nalataka mpo namonana si mbongo zozifanane kwa yani zake nasumbila ndele wena muntalu yoyo kasi mbongo eza na ye yango akosombela mbo ekoki na mbongo wana batate bamama bapapa na mama ngeti kuti matondo ngizi wena azongisi merci mingi na koya na bino mamonso mitivoka bavumakia mpe nyonso tozoleka na esika oyo tena banzenza ko toza bapaya te mambo titimona muzunga kebe makambo tozomona na province na biso moko kuvulu kwekene guverner aye te mpo nani mustiza betu na mboka na biso moko mansi kwekene président ya république aye te mpo nani ezolakisa tena nanti yelu kimpeve munsoni soki tokomemela mboka to molimo na soni tena dia lenda nunga mulungisa nsiliko tokoma kokokisa bilaka te yakala yakumeya mungonde ya tano ezalaki le 14 mai kwafuna limusinga mava makumone musi na 2001 bamvaikisi mu libundu ya neo apostolique babimisi motindami na lingomba ya neo apostolique katuka tala mambo mena bayebisi elongo tala makambo ezali molenda sadila oyo okoki kosalela oyo ezwa na mokili yambana beni kiadi kalika monoko monokakale luzingu epesaki mawa mingi mpo amoneke azalaki kokoka te mpo azalaki na vi te ya kingunzo ubie ya kibomengo batate bamama bapapa na mama katwizi kisongako toyei komilakisa te situizi mutemo na nzambe kasi toyei kopesa limiere na mokili ndateki mbangu ngaluze yiko saluka twisisila mutemo nenza saluka twisisila ketemo nenza mosala batie biso kotia limiere na mokili mwana feti ngina ye aza mwana moke na bino nyonso bavyokela tezo bamfila bao balekaki dekila ndenge ndenge takanisa mfila mu bareunion ndenge na ndenge esalamaki kansi toiza bwana kasi kokuta kuizani mubaunka koyokana na bango ezalaki te ituku twavai kiswa musala libundu lyanka yango nde babimisaki motinde mipasa ya lingomba kitwaki banguza yadie kinkene mawa mikanda mimitanga mimi bamikanda batangi mikanda mimi twafingilo sakanini mikanda oyo yango bafingelaki ye basakanelaki ye ngandoki papa menga ndoki aza moyibi aza boye na boye twasikila kama kinkene azalaki kaka na mawa wana yemulivuga mate mpe na kimia na motema batate bama bapapa na mama mukondo kwa lwa di santima mpona kosokosa mitema te
akangamaki ndente ngoloko bamemi na prison nsantoto na se ya mabele prison se ya mabele funda matatu etanu za masola di baiza ba 35 000 soldats bayaki subankanga kobeta batu yokavinga kotumba ndako motindami kanga yenata kokanga mpe komema ye na prison mpona mobikisiki mbango kaka ngele kumpumu ake na Kinshasa ngonda imose mvaikisu mo babimisi ye ndatukine kumbanza inga bamemi na Inga kumie yadi alidu 14 jours asalaki kuna katikili kuna alongo na Inga tudi kugoloko da matatu batie na prison ya Matadi asali 3 mois kuna yangu ya mfumo likambo munene asalaki eza nango te mvaikisi babimisi ye batinukanga babali kokontinue kokanga ye ere nyonso nsi ifete kota mkimpanza mboka esengeli kota na libération nsika yina ya kimvuka kabantu batatu mboka eza ya groupe bato misatu mibale kaka te tuka mungudi mosisi bauta na tata moko mama moko to bauta mboka moko mboka eza ya biso nyonso tu mukondwa kwa visa nakozanga koyeba yonzama mpe kokutana kutakana bakimosi mpe koza esika moko bonso budi ludi ambudani kasana bonso moto ya moto akwelika monene asala ndenge ya lingeli itukuda mpasi za zetu yango susi ya pasi na biso kansi momo kubika tu moku kasi wana tokobongisa ngo kobongisa yakelika ya solo mono ko yesola mukono yesoni kankanda yeta problème mpe koma mokanda yambuda mvalanganya batekila mpona desolo bao bazalaki liboso tata waiza mokonzi kimbango ayaki yakalaka kumie nana ezalaki le 18 mungonde ya nana le 18 8 mois mbanza sekebana na mboka sekebanza imbevo kyangolo kyalwaka maladi makasi eleki motindami yokyo kyalenda diaka mukala mulufuva muko oyo akoki suka zapeza na kimia te tia munitiu moto na nzoto ezolenga kondwa kwa baka mayindu azokomprendre su mpenza te makanisi eza bien te bantu dikembe yanga bato bazosepela tokende kosambela kuna kasi na nsima buluzi andivo mobikisi alobeli ye ete sikama tala mana bazolo kusoma lamuka tala obangi balakisa yo soni kankanda koma mokanda kadi mkanda mimi nateki mpo mikanda ezalaki liboso eza wapi yekwa banani mieni mpe eza epai ya banani mokanda ngo kankanda unakwenda kwa makanda koma mokanda ekokende na bafamili na minoko nyonso ya susunga beni alamukaki boye sadi bonso mvilakani asali neti akipe yango te nitu ikulu kiditia nzoto fièvre dimine tata butukidi dia mokonzi kimbango ayi kosongela lisusu fofele diaka alobi lisusu bonso kapo ndenge alobelaki liboso kumba nkanda mbanza nsanda kombo mokanda ngo ekozala mbanza nsanda sanda inki nsanda eza nini Nga nsanda ivuma kya nlongo bantu bakutaka nsanda eza place eza esantu bato bakutanaka basanganaka bakanzengo la dikanda mpona kozwa desizio mpona famille mpe makambo mboka sanda intiwa kimveve nsanda eza nzete ya molimo sanda imbanza ya vovela mpova ya nsuka ezali mboko balobeki maloba ya suka na mokonzi kimbango sanda intiwe tivana sanda ezali nzete ezopesa mayele mpona kopesa bafamili na minoko sanda iluvuva mko sanda eza kimia na bafamili na minoko sanda ilutanu la sanda eza protection ya bato kadi lukaila sanda kadi soto kanga mpo likasa nzete ya sanda ekweyaka pamba te so likambo ekweyi te ya sikama na te ya lwaka alambwaki ti akomaki mukwenda vovila mpona kokende kolobela kwa nkanga na population nyonso likambo yango yakwa ya vwezwa bafingaki ye baniyaki ye mukati kwa dibu na kati ya lingombo ya ye moko sakanilo bonso mtu babude na ndenge nyonso tu kasi amuna dia kiesa kasi amonaki eza esengo yetuma madi ambudimo mpo batindi ye batindi ye likambo moko omuntu batumini so moto batindi ye efengeli abongama tata musalila ntamu mpona kosalela ngonga kanda manza nsanda wena ye bikapu ebyenela mikanda makumi matatu mokanda mbanza nsanda eza na 30 livre na kati mkanda wa mbanza nsanda mu bikapu byobyo mweni nampe mambu mansamba dia na kati kuna eza na makambo 7 na kati ya livre wana mukati kwa mambu mansamba dia na kati ya makambo 7 wana ezoloba mena vuvila mambu matadi misiku bakoloba makambo etali mibeko mambu matadi kimpeve makambo etali molimo mambu matadi lutwadu sumu makambo etali kokambama na leta mambu matadi kikulu makambo etali bukoko mambu matadi luvuva mu mpe makambo etali kimia na mokili konso nkanda mokanda na mokanda eza na makambo nango batate mama bapapa na mama mutoma tadila na kotala malamu mukondwa kwa mbakulu mpona kozanga mbongo kanda makumi matatu memeni sonama mikanda 30 nyonso ese ekomamaki nansi inkanda kumi ntayetanu tete tumini vaikisa kasi tobimisi nanu 15 livre kaka oyo esesalami na imprimerie kokotisonikena kanda kuna dyambu dya mpasi mpo kuna nde mpasi bazokoma yango na bato bazokoma ezaka mapasi kumi etanu mukanda kumi etanu na 15 livre wana nene ye mapapela nsambo adya ye kumi eza na bachapitre mapapela eza na bapapier bafeuille 710 page mukanda myomyo na mikanda wana bikapu
lusamba nu kama mosi lusamba nu kama yaye mosi ya mikafu ezana chapitre 642 vers chapitre etisonga vo ezana saete mukanda wowo mukanda wana mukanda uminisonama mukande komami muluwa wanu na alliance yelutumu na vangi pe na bitinda nzambe wena muangana pa bana basolele eko panzana na baono so balingi na bango pona kotanga peko yekola peko salela kando ntete mukanda liboso kombo nango lusunzulu ezolakisa kobimisa likambo kobimisa likambo liboso ya bato yenina yekapu lutanu yensamba dia bikapu eza na 56 chapitre luwa wanu mikanda mibale luwa wanu yekapu nkama ya yezole eza na 42 chapitre luwa wanu disonga luwa wanu ezolakisa ete bantu bena yeku bato baza gauche droite bazala mokili molimo ese balanda likambo moko oyo ya monene oyo ekomema bango na liboso po oyo emema bango na mboka bilaka eza na 42 chapitre mokanda maniongo eza na 22 chapitre kolela eza komelakisa pasi likambo esala pasi ya mawa liboso ya bato ye azala bapriere na makambo etali ya mawa to ya kosenga bolimbisi tozala mokanda lufuntuku abaki asolwa toza na 17 chapitre eza koyeba bato bayokaki pasi na bagénération elekaki bambunza biso bato ya leta bandeko na biso bao bayokaki pasi bakomeli bango likambo bakombo na bango ekomona makambo na bango ekomonana ekozala na kati ya lufuntuku lufiongonono likambo monene toyeli awa toyeba toyekola likambo nini oyo monene batekelaki biso oni tokoki kosalela po kimia ezala na kati na biso mokanda ya busolo yalinga koloba lokuta te po mosala oyo asengaki yango te atangilaki mpe klasi te oyo balasaka na molimo yango alasaka na bato nzela moko kaka kolakisa busolo na bafamili na minoko bao balobela busolo na makambo busolo mokanda wana mpe eza mpo na bango kwenda mukanda masivi tozogenda mukanda ya miracle katulendi kwenda fovilanga kaka ko bantu bokingani tokobelaka bato te boye kaka masivi mamonto manza bamiracle so mokili makambo ezalaki mpe oyo ezoya esene bakoma ngo mpo bango bakoya na nsima na bagénération ezoya batanga mpe bayekola bazwela yango témoignage mukanda ya kibowumbu kibowumbu tozomona bakonza leta biso bato bangomba na population kozanga koyeba sikoyo singa toyekola nini ekoki po ete tolongwa na kibowumbu mukanda ya kondima muntu ayo kondima kabindimela te kasi esengela yekola esengela alandela esengela ndimela bongo kondima na kosalela likambo ntina oyo ekosepelisa na mokili molimo mpe na bato ya mosuni nsiku walongo mibeko esantu ngunza mobikisi wakandika kinsuza apekisa kindumba kimuyibi kindoki lokuta mibeko wana otulateli basultani yango senetosela elikya mibeko bangunza eza na lingomba ote toyekoloba tokoloba soki tozangi mibeko tokobonga te nini ebomi mboka Kongo Afriki toza ya kotanga toza mayele toza makasi toza na mbongo kozanga mibeko mibeko mboka bazokanga tozoboma kobanga ekotaka na bato soki mboka tozangi na kimela bakoko na biso mibeko nzambe asalaka na mibeko molimo ye ememaka mpe mibeko molimo ezangi mibeko eza ya pamba
na mibeko ni banguza biso batambulelaki mkanda wangu izani mukanda yako yokana mkanda utisonga zola kwa kiti mukanda zola sabole masolo kwa makanda hizi na bafamila minoko pasipo tu sadila poto salela maana mazola kana kwa mfano owelinga mapanza mbe peko bwaka mabe mkanda ngwizani wowo na mukanda wana kumye samba no bikapu ezana mkanda misiku wena makumole tete misi ya bikapu ezana 23 chapitre lukwikulu kumye voix ya ezana 19 chapitre mkanda kinanga ezana 18 chapitre sadila ntamu pona kosela ngonga mkanda kinsaku mukanda tsaku ya solo kinteje mbeve ya kala na liboso molimo ubalwa kaka kukongo tawo bakome kaka na Kongo ya Kongo ya totila mwana liboso zaki nguya pona kosela mama molimo babenga ke tsaku nevunda ye mtakambaki batu po baza na busolo na kati na bango po bala na mibeko nzambe na yango nimi abosolaki tsaku nevunda koselo elingaki pe kofinga na bongo azwaki malédiction na tsaku nevunda roi akomaki mutu aliboma batambolaki nde bakonzi leta bazotambola sikoyo bakonzi bango bazotambola misala mpe zotambola bazwaki réponse te balobaki afingaki tosonga na oyo yafingaki po alimbisa ye bakendaki na tsaku nevunda alobi wana eza mbula tika ebetela emo na nzoto na ye mpe esila na nzoto na ye andimaki kolimbisi na ye te na mbala mibale bamemaki kisanga na masanga alobi ya mibale ka ndenge wana ya misatu tsaku nevunda azwasi ye motema azwaki mokili apakasa betibeti eboye mpe azwi lembalemba beti na nzoto azongaki normal kiliboma esilaki ezolasa tsaku nevunda ye azwaki place na ye na Kongo ya totila soto ba Kongo ya totila eza awa awa olobenga profesa Pemba yaba royaume ya totila Kongo ya kati na kotala profesa Kishasa na makambo na nyonso basi na mibale bazalaki na mboka ya Lemba na Soyo kuna nde ebotamaki mwana ne mboma boma bapapa na mama tsaku nevunda azwaki place na bafamili na minoko mkanda wandona nsimba mukanda ya mama kipavita yandi wasolwa yapo na maki songa kikesa na kolakisa makasi na kubikisa bafamili na minoko sengai bana utaki wapi azalaki nani pe musani azalaki peni na kokisaki peni na salaki yekapu makumole mukanda na yeza na 20 chapitre mukanda ya kimbangu oyo tozokumisa lelo atindamaki koyako indo na eza na 55 mukanda suka eza losambo bapriere ezali na 366 chapitre batata na mama mpona kolakisa bolengo solo tika kimia nzambe tata ezala bafamili na minoko tosengi nzembo na bandeko na biso na bosala noki mpo tosisa na biso ngonga ezokende yango bapapa na mama na bolingo ya solo mukanda mbanza sanda yango tomoni yango tobeti maboko mpona mokonzi kimbangu yango mukanda ye batindaki akoma asali yango asilisi yango mukanda mbanza sanda bongela meso ya solo bapapa na mama totanga toyekola yango mpo ete oyo batiaki bilaka ekokisama na bafamili na minoko mpo ye aza ya elonga mpe ya nguya mokanda mbanza sanda yango wana
Nzambe na biso azala na biso ntango nyonso na maloba na ye mpe na makomami na ye. Polo kosilisa apesi parole na directeur ya cabinet atanga le 10 septembre 1921 maka mokonzi mbanga alobaki ya français pe ya kikongo maloba ya 1921 pe maloba ya motindami papa menga mpona mokolo ya lelo yango nde bazotanga na miniti oyo. Un enseignement de vie de Papa Kimbangu, samedi du 1921 en Banzansanda. Au début du culte matinal vers 9h, Papa Kimbangu entre dans l'enclos en ramon, son visage est grave, son regard vif, et il s'adressa à la foule en ces termes. Mes frères, l'Esprit est venu me révéler que le temps de me livrer aux autorités est arrivé. Tenez bien ceci. Avec mon arrestation commencera une période terrible d'indicible persécution pour moi-même et pour un très grand nombre de personnes. Il faudra tenir ferme, car l'Esprit de notre Dieu Tout-Puissant ne nous abandonnera jamais. Il n'a jamais abandonné quiconque se confie en lui. Les autorités gouvernementales vont imposer à ma personne physique un très long silence, mais elles ne parviendront jamais à détruire l'œuvre que j'ai accomplie, car elle vient de notre Dieu le Père. Certes, ma personne physique sera soumise à l'humiliation et à la souffrance, mais ma personne spirituelle se mettra au combat contre les injustices sémées par le peuple du monde des ténèbres qui sont venus nous coloniser. Car j'ai été envoyé pour libérer le peuple du Congo et la race noire du monde. L'homme noir deviendra blanc et l'homme blanc deviendra noir. Car le fondement spirituel et moraux tels que nous les connaissons aujourd'hui seront profondément ébranlés. Les guerres persisteront à travers le monde. Le Congo sera libre et l'Afrique aussi. Mais les décennies qui suivront la libération de l'Afrique seront terribles et atroces. Car tous les premiers gouvernants de l'Afrique libre travailleront au bénéfice de Blancs. Un grand désordre spirituel et matériel s'installera. Les gouvernants de l'Afrique entraîneront sur le Conseil des Blancs leurs populations respectives dans les guerres meurtrières et s'entretueront. La misère s'installera. Beaucoup de jeunes quitteront l'Afrique dans l'espoir d'aller chercher le bien-être dans le pays des Blancs. Ils parleront toutes les langues des Blancs. Parmi eux, beaucoup seront séduits par la vie matérielle des Blancs. Ainsi, ils deviendront la proie des Blancs. Il y aura beaucoup de mortalité parmi eux et certains ne reverront plus leurs parents. Il faudra une longue période pour que l'homme noir acquiert sa maturité spirituelle. Celle-ci lui permettra d'acquérir son indépendance matérielle. Alors s'accomplira
la troisième étape. Dans celle-ci naîtra un grand roi divin. Il viendra avec ses trois pouvoirs, pouvoir spirituel, pouvoir scientifique et pouvoir politique. C'est Fumukimang qui parle. Je serai moi-même le représentant de ce roi. Je liquiderai l'humiliation que, depuis les temps les plus reculés, l'on a cessé d'infliger aux Noirs. Car de toutes les races de la terre, aucune n'a été autant maltraitée et humiliée que la race noire. Continuez à lire la Bible. À travers ces écrits, vous arriverez à discerner les actes de ceux qui sont venus vous apporter ces livres et les écrits ou principes moraux contenus dans ces livres. Il faudra qu'un voleur soit saisi avec l'objet qu'il a volé. Nous aurons notre propre livre sacré dans lequel sont écrites les choses cachées pour la race noire et le peuple du Congo. Un long viendra avant mon retour pour écrire ces livres et préparera l'arrivée du roi. Il sera combattu par la génération de son temps, mais petit à petit, beaucoup de gens comprendront et suivront son enseignement. Car sans ce Longi qui préparera le peuple Congo, car l'arrivée du roi sera très meurtrière et sans pardon. Alors, il faut que le peuple du Congo soit instruit avant cet événement. Vous ne savez pas encore ce qu'une guerre spirituelle. Quand le peuple Congo commenceront à se libérer, un pays qui osera attaquer le Congo sera englouti. Sera englouti sous les eaux. Vous ne connaissez pas encore la puissance de ceux qui sont envoyés par le Père Tout-Puissant. À quoi sert à l'homme de s'attaquer à Dieu si le jour de sa mort, même s'il avait beaucoup de biens matériels, il n'a même pas le temps d'arranger son doigt? Vous ne savez pas de quoi est faite votre vie et pourquoi vous vivez. Car exister physiquement, c'est apparaître comme presque rien. Pourquoi tuer votre prochain et espérer rester en vie? Et pour combien de temps? Dieu n'est pas le temps ni l'espace. Il est un tout dans le tout. La génération du Congo prendra tout. Perdra tous, pardon. Elle sera embrouillée par des enseignements et des principes moraux pervers du monde européen. Elle ne saura plus le principe maritaux de ses ancêtres et elle ignorera sa langue maternelle. Alors, je vous exhorte à ne pas négliger ni mépriser vos langues maternelles. Il faut les enseigner à vos enfants et à vos petits-enfants. Car il viendra un temps où les langues de blanc seront oubliées. Dieu le Père a donné à chaque groupe humain une langue qui sert comme d'une alliance de communication. Préparez-vous à la prière. Alors prions. Prière à vous tous les anges du trône céleste, source de notre existence. Prière à vous les 7 anges qui siègent à la cour de Dieu Tout-Puissant. Prière là où se lève le soleil et là où se couche le soleil. Prière à l'est et à l'ouest. Prière à vous notre Dieu créateur solaire. Prière à vous notre Dieu gouverneur de l'humanité. Prière à vous tous les anges de la terre et de l'air. Prière à vous tous les anges qui gouvernent les eaux et le feu. Prière à vous le grand esprit Congo. Prière à vous tous les anges de la guerre qui gouvernent les centres du Congo. Prière à vous tous les anges de la victoire qui luttent dans les 4 coins des cieux et de la terre. Au nom de l'œuvre que vous m'avez confiée devant le ciel et la terre, je le répète 3 fois.
faites à ce que votre sainte bénédiction puisse remplir le cœur de ceux qui s'élèveront pour aider le peuple du Congo. Je vous le répète encore 3 fois et je m'adresse à ceux qui mépriseront mon œuvre par ignorance. J'implorerai notre Père Créateur afin qu'il leur pardonne et qu'il leur ouvre la voie de la compréhension. Mais gare à ceux qui vont se servir de couteaux, de flèches, de fusils, de poisons et de la sorcellerie, d'envoûtement ou de tout autre moyen de nuisance pour causer la mort et la désolation au peuple du Congo. Ces genres de truands, qu'ils soient des blancs ou des noirs, qu'ils soient des Bakongo perdus ou des Bangala, qu'ils soient des Baluba ou des Baswahili, ces esprits de ténèbres, je le jure au nom de tous les envoyés qui ont été tués au Congo, en Afrique, en Asie, en Amérique et en Europe, que leurs esprits maudissent ces ignobles individus, qu'ils soient détruits et envoyés dans les prisons spirituelles des cieux. Je le demande et je le commande à vous tous les anges de cieux et de la terre de mener un combat sans pitié contre ces gens qui sont contre le progrès humain et divin. Je le répète encore 3 fois devant le ciel et la terre. Gare à ceux qui continuent à chercher la désolation dans les 4 coins du monde. Venez, ô Dieu le Père Tout-Puissant, je vous appelle, ainsi que tous les anges de la guerre, afin de conduire un combat contre ce monde de ténèbres. Gare à ceux qui continuent à renforcer l'esclavagisme et la colonisation des peuples noirs. Vous êtes un Dieu vivant. Je vous implore sans cesse, au nom du sang versé par tous vos envoyés et de leur humiliation. Je vous le demande et je le vous commande, ô Dieu d'amour, venez avec vos anges de ciel et de la terre pour détruire cette humanité des ténèbres qui continue à se moquer de votre amour majestueux. Je demande à ce que la guerre éclate encore en Europe, que la race noire se réveille et puisse revêtir une maturité qu'elle avait perdue depuis le temps le plus reculé. Que votre alliance soit sanctifiée et bénissez le peuple du Congo et la race noire de toute l'humanité. Ingeta, Ingeta, Ingeta. Yantumwa Kimbangu Mvuluzi Ankanda Ndo. Mprova Zantumwa ya Kimbangu Mvuluzi Ankanda Ndo. Ibumbu kiese Mayangi Soki ozokoyoka Kikongo te voix mufufunda dimosi nkama voix makumole mosi lumbu inkama za mvutuka mana kasonga kwa zingunza yezindombe za zo munza ilumbu kya kala kya mpasi kya nkenda yegaties kwa mvuluzi Kimbangu ye kwa nkangu walanda kana ezalaki santa ekoki lelo kobanda mokonzi Kimbangu alobaki maloba oyo ekoyela ye pasi pe ba balandaki na sima mutali la misiku mianza pona kotela mibeko mokili inkole kakekala diaka ko boumbo ekozala susu te kansi ko beto bandombe kaki divuma kasi na biso bayindo so kontine kaka yesia musu wa munzila za zonsono pe bazopesa ngo makasi na banzela nyonso lubangamu kobangisama ikanda ya bandombe loboto bayindo
Vangi wazola dio mufilisa mvulusu kimbangu. Mumzamba lingazo pala utina ubiksi kimbangu. Mukala kuntuala azindombe. Koza alibosoba yindo. Zimpandi zame bangunza. Bande kuna bangunza. Imuyandi mwafani nwa uwisa yelendo. Na yende bapesa nguya. Kialuvulusu lwa bandombe kwa batelema mukikesa. Na lobike bayindo na waba hotelema na busolo. Ye mukimpeve. Pena molimo. Muna. Na bongo. Kawaye kafidulwa kwa mvangi. Yango batindela kina nzambe tata. Batutula mukinkole. Baba chepso na bohumbu. Nabakala yekiesiko muyandi. Bazagine sengote pona ye. Umona mvulusu kimbangu telemene. Komona mobisi kimbangu telami. Mukwiza kula kanda diando. Diamando. Pona wako bikisa libota bayindo. Ya sambanu mungonda sambanu. Le 6 juin. Ilumbu fumu zaluyalu balwaka kunkamba mukanga kimbangu. Ezaki mukolo bakonza leta belge bakomangi na nkamba pona okanga mokonzi kimbangu. Vite ya bwa Bitumeko yaki yoyo kazola kana ko kwa mvulusu kimbangu. Bitumara mokonzi kimbangu alingaki yango te. Kansi mutali la mambu kasi na kotala makambo. Fumu zaluyalu bastadila oyo bakonza leta baselaki na nkamba. Unkamba musalila mavanga mau makinkole. Kosela bizana bango kibombo. Bazuba babetaki bavweza bafingaki nekanga mvulusu kimbangu. Peko kanga mobisi kimbangu. Kama yangi dikankango walanda mvulusu kimbangu ko. Peseke sengote batolane mobisi kimbangu. Satu zao zakala. Posa na bango zalaki. Imukanga yevona ntumwa mvangi. Kokanga peko bomaye motina benzambe. Mukimona meso. Na kumisu boye. Mvangi wasonga bimangu byandi. Zamba la seki miracle na ye. Ilisa kimbangu vamoko mamintantu. Abungise mokonzi kimbangu na maboko bayine na ye. Asifokata temane temu na makanda yezindinga. Kwa kontine kopesa lumière na bafamila minoko. Kanda ya bandombe. Libota bayindo. Mvula 13 mulubangamu. 30 ans na kati ya kobundisama. Muboloko. Na prison. Kondo kwa kimpuanza, mukondo kwa bila. Kozanga liberté pour likambo ya salakite. Mutala paska mweswa. Na hotela passe wala kisakiye. Na musendo andiko. Ezama bénéfice na yete. Kansi imuvulu za kanda ya ndo. Ezali pona kobikisa libota bayindo. Yakedika. Ya solo. Makazola na te lumbweki. Oya lingakisila mkola lelo. Molo sadulwa tuka mukinzambi. Bazo sela ngote ko bana bonzambe. Uluyalu. Na leta. Ya mubisalu. Pena misala. Kadimpeve ya kimbakila ya mana kotu swa mukimpeve. Popeve oya kozwaka ya biso mwa musuni kote na kati ya molimo. Ya munsambululu. Pena nenga kosambela. Peve ya bumbabu. Molimo lokoso. Ya kitantu. Ya kienemi. Ya fuasa. Oya kobebisa. Ya bebisa tuzolo lonkangu. Oya kobebisa bolimo batu. Ya titata mana kwa mfumu za luyalu. Felika. Ezo kontina bakonzi ya leta na Afriki. Mutomba vili samambu mamvangi. Pona koluka kubungsa lika manzambe. Kazola kwa bandombe. Oya lingake pa bayindo. Koti sampeve ya luvunu mutila nsambudulu. Kokotsa molimo lokutana nzela kosambela. Yetelika kimbanki ya luvunu. Peko pesa témoignage lokuta. Fo kimbangu yisu wantuma. Pona koluka ke kimbangu envoyé de Jésus-Christ. Nkia diambu yenkia sisu kienina muntu muni yo nzozo. Sine nine somo na toli kamne zo la sapenza ke Yesu atindaki mokonzi kimbangu. Nzenza kazolele kondo mbeza sambila mvangi au. Bapa ya balingi teke bayindo basambela nzambe na bango ya solo. Mvangi au akedika ye mvuluzi wafilwa mubao. Basambela nzambe na bango ya solo tepe mobikso atindaki para bango. Kuna bakudi kelanga ye buti samabundu. Yango babota kabota mangombe ko mebele na Afrika wa. Mapila mumpila musi ya msaluvundu. Na ndenge na ndenge mangombe zo pempona kontinela kokomisa lokuta munene. Kitantu kienemi ye kimwivi. Peki muyibi. Karibazei munzila mvuluzi kimbangu. Po ba ibi nzela mokonzi kimbangu. Edika kya bandombe kienasa ya kana. Busolo ya bayindo egoya koyeba na kaka. Ndombe zenavwanda vakimosi. Bayindo bakofanda esika moko. Ye yindu la mana mvangi kazolanga mubao. Pe bakokanisa makambo nzamba lingakeka na kati na bango. Tuka mutandike Osiris. Koba na seria Osiris. Isis. Bena. Makeda. Nelunda. Nekuba. Nekongo. Yandi wasagila makanda yezindinga. Ye asela ba famila minoko. Batuka munkuna umosi. Bauta kina libota moko. Kuna umosi. Libota moko. Kaulendi vambiswako. Bakoki kokabula bango te. Mukimpeve. Na molimo. Muluyalu. Na leta. Ye mubisala. Pe na misala. Pangizame sindom. Bande kuna bayindo. Inzi wakama ya zimvula. Feti ya santa ya bambula. Inkinzi wa mayindu. Eza feti ya makanisi.
nono pe ya koyeba kokanisa mingi wangwizani ya koyokana ye wazola musosa diambu diangudi ya kolingana pe koluka likambo munene ye nanata ngwizani oyo komema koyokana bumosi mbomoko ye ntombokolo ya Afrika dia bandombe babonsono munza pe koluka kotombola Afrika bayindo nyonso na mokili zindombe za yenda mukinkole ku Europa bayindo bakena bohumbu na Europe wa Amerika na Ameriki ye munchi zankaka pe na bamboka asi bamboka mususu ngangu zao mayele na bango kuenga zao sagesse na bango ngolo zao na makasi na bango zavana ngolo mutunga zinchizozo pese bango makasi kwa tonga bamboka wana kasi nsendi babaka kasi benefice baswaki ifingwa kofinga bango zubwa kobeta bango yevondwa pe koboma bango sakenenwa kosakanela bango yekitula bantu bampamba bonsu bibulu pe bakomisa bango bato pamba neti banyama nate mulumbuki aki tina mokolo lelo zindombe bayindo munchiza zo na bamboka nyonso mumitoto myau na mabele na bango yakivuila oyo ya bango moko abakalanga yeyengeko bazalaka mpenza na kimia te kali kimpwanza kikondolo kwa bao mpo liberté ezangi na kati na bango munchiza zonso nza bandombe na bamboka nyonso bayindo mukondo kukizaya yevisa kozanga koyeba koko mpe koyeba ntumwa wafiliswa mubao motina matina mai na kati na bango imvuluzu kimbangu mobikisi kimbangu nchiza mana kotiswa kitantu mboka ekotisa mene ennemi pambani séparation ya maketo kwa banzenza jalousie ya bapaya badulwakila oyo bakomelaki biso banata nsambudulu bamemaki kosambela kadulu bizaleli lusansu bukoko yekinkulu kyau bukoko na bango kuna ku dia mvwala ngani yango nde source ya désordre musosa te munakanda dia bandombe koluka kopesa limia na libota bayindo dia zingi na mukinkole oyo ezalaki na bowumbu mvangi wafilisa mvuluzi wa bandombe nzambe atilaki mobikisi na bayindo ikimbangu ye nde kimbangu imuyandi mwenena ntemo wa mpeve na ye nde eza limia na molimo luvuvamu kimia kimpwanza liberté yelendo mpe nguya kansi yandi kazolakanako kasi ye alingami te tuka kwa mfumu za po luyalo bana bakonza leta za mabundu ya mangomba inwani na bimvuama bazobundelaka bomefu yefuasa kanda dia mpe bandombe kobebisa libota bayindo ibulumba ikikya kumi mokolo oyo ya santa ngonde ya vwa septembre muvufunda libosi kama vwa makumoli emosi na 1921 atikelaki biso maloba watusisila mpova za luvuvamu maloba ya kimia za lulendo ya nguya yeza ntemo mpe ya lumière mpova zozo totikembela maloba wana yango tosofete ezetilungana ezokokisama mumana kasonga na oyo ye alakisaki yenge muzulu kwazi mfumu za mabundu na bakonzi ya mangomba tulombele lusalisu kwa beno tosengi lisalisi na bino musalisa nkangu mpona kosalisa population batwalisa mumpeve kokamba bango na molimo inatanga ntombokolo oyo ememaka mpa komata liboso luvuvamu kwa makanda na yezindinga bafami na minoko impeve zakisina eza molimo oyo ya bukoko na biso yakinkulu oyo ya bukoko ye ya lusansu lwa nsi oyo mpenza eza na makambo bukoko na biso ya mboka bulamane kivana mukinzambi kya banzenza lokola bakomipesa na bangonzambe bapaya salila zintumwa zawu kosala batina me bapaya ye mamu makondo lusongi mpe makambo na bango eza ya malamu te tala zinti za bandombi tala bamboka bayindo zimeni vwalangana ekoti mpenza badesordre tulombele kwa beno muvutula mabanza mulusansu lwa nsi tosengi na bino bosongosa makanisi mpenza na bukoko ya mboka yekinzambi kya bandombe mpe bonzambe bayindo pasifokandi ya bandombe lya vuvama mpo libota bayindo ezwa kimia nkama samba nyuza zimvula zimenivyoka 600 eleki ndombe wamana kotuswa mukinzenza moyindo akota na bopaya uka mumbandu yoyo kobana generation wana ndombe wakota mukinkole muluyalu moyindo akota na bowumbu na leta mabundu na mangomba ye mubisalu mpe na misala lembo lovaika mukinkole mudiambu dia bena lembo lovaika mukinkole azokoka kobima na bowumbu te mudiambu dia bena yenganga za nzambi basia misanga momo lwalongwa mukinkole mpo eza na banganga nzambe baza pempe na mikonzi ya leta bato ya misala bapesa bango bakonsela makanisi na makambo oyo bapaya bayelaki biso awa
Fumuza mabundu muntiza zonso za Afrika. Bakonza mangomba na bamboka na Afriki. Luena ye mabundu meno. Bozala mangomba na bino. Mafunda mabantu mama na tambulila kinzambi kieno. Bato ebele bandimela bonzambe na bino. Kiokelo na jinwa kwa banzenzi. O bamebele bino na bapaya. Nkiansi yena luvuva mu muntambululu zenu. Mboka nini oyo eza na kimia na Afriki na kosambela esambeli ya bapaya. Nkiansi imenitombo katuka mbakulu abipwanza. Mboka nini oyo mati penza kita banda tozo independence. Yeti songa vo. Ezola zaete. Diambu di mosi di kondolo. Likambo moko ezangi biso. Idiambu di mvuluzu ikimbangu. Eza likambo mobiki sikimbangu. Muntiza zonso no. Na bamboka nyoso. Sibakanga kimpwanza. Bazonga independence. Mufutu kila munu. Pona kosonga mapamboli. Luau, mufutu kila lusaku munu luau. Pona kosonga mapamboli na bango. Ye mutomboka. Peko ke liboso. Bafutu kanga sambela kimzambi kankulu zao. Bazonga kosambela bonzambe bokoko na bango. Futu kila lusansu ye kinkulu kyao. Kosonga na penza makambo na bango pe bokoko na bango. Pasi zivyokele tezo kwa bandomu. Pase l'équipe mama kasi na baindo. Muntiza bao kibeni. Na bamboka na bango moko. Beti vunwa. Bazoko sa bango. Vondwa. Koboma bango. Sakanenwa. Ko sakanela bango. Ye kituka bampamba. Beko komse bango batu pamba. Dio idi sumu di vyokele tezo. Waneza li sumu leki munene. Umasumu mamonso no. Na masumu nyoso. Mvuna nkangu. Na kokosa batu. Ubalonge na kinzambi kikondo lotuku. Kokosa bango na bonzambo ezanga litine yebi kutusustite. Lusaku munu. Mapamboli. Luvuvamu. Kimia. Ye kikondo lonkenda. Oh ezangi penza mawa. Munkumbu za bangunza za mfulusi kimbangu. Na koma bangunza mobiksi kimbangu. Ikedika. Busolo ezaka busolo. Kakilendi kituka lufunuko. Bakoyeko chanja busolo koma lokutate. Zingunza. Bangunza. Tuvova dimosi. Tolo beloko moko. Tusalila dimosi. Tosela pe moko. Yetemu na nkangu mumambu mamfulusi kimbangu katusisila. Kopesa lumière na population na lumière oyo mo pix kimbangu atikala kibiso. Yani watambulila mfwezolo. Yani meja fingama. Tiakulu. Asakanela ma. Zubwa. Babetaye. Lekson 3. Bala lisenzala. Lekotso boloko jamfula makuma 3. Pe ko te prison 30 ans. Mudiamu dia ludi kasonga. Pona busolo la kisaki. Ye adiaka mana kasongwa peaso na soya la kisaki kwa banzenza ko na bapaya te kali wazaye diovo kwa ibaki yango ete luvuva mulo bandombe kimya bayindo vamoko mandi lwenina eza maboko ne mokonzi kimbangu ti ya Kongo mboka Kongo inti ya ntilulu eza mboka bilaka ya butukila mvuluzi ebota mela mobikisi ifodinatu wa munzila ya luvuva mu esengele tambola banzela kimya ya kedika ya solo ya ndungunu pe ya elonga inzila kingunza yango nde nzela babengi kingunza wa mfumu za luyalu na bakonza leta wa beno lwa mana tambudila na bino bondimela nata nkangu munchi ya Kongo komema batu na mboka Kongo luzaya ntilulu za silwa kwa beno boyeba bilaka bacheki na kazi na bino kondo kozaya kozanga koyeba yelanda mbikudulu za mfulusi kimbangu pe kolanda maye mokonzi bango alobaki nchi imeni yekulwa vamonko mantantu mboka bopesa wana maboko ya satana yekota mubumbabu pe kokota na kilokoso mavanga mamo matombe na biseli nyonso ya molili metifuasa nchi oyezolakisa yekangu mboka pe population mumbikudulu za mfulusi kimbangu na bambikulu ya mokonzi kimbangu za mvuma funda dimosi nkamavua makuma ya yeya na 1944 yandivo ye alobaki ete ntangu ya fyuma isidi ntango moke etikali luzolebaka kimpwanza boni bozwa independance makulu akimpwanza kozwa independance yanatambika diambu ya ngudi ekopesa likambo monene ya linene ya monene ya luvuvamu ya kimia vondombe wenavisa mambu mame soki moyindo akoyeba makambo na ngai ye ntilulu za silwa mu nchi ya Kongo pe bilaka batiaki na mboko ya Kongo mumbakulu kimpwanza ntango tozoki independance vo bantu kabafisidi mambu mameko soki bato bakoyeba makambo na ngai te walangani ya ngolo yenakota tezone makasi ekokota itantu yempambani kienemi na séparation ku nchi ya Kongo na mboka Kongo engwizana ya kedikaka yenakala diakako koyokana solo kozala susu te kwa miyadi na oyo bazodirige mboka mukondo kizaya yevisa mambu mame na kozanga koyeba pe makambo na ngai fumu ziyaze na nchi ya Kongo bapresident 4 bakokamba mboka Kongo wantete ya liboso wenakala wanlembami akozanga komikitisa kondo akawa kimwivi akozanga kimuyibi mukondo kwa visa mambu makimpeve kozanga koyeba makambo molimo nakatulwa mukifumu bakolongolela kibukonzi
Wanzole ya mibale nakuiza yempeve ya bumbabu akoyala molimo lokoso muyandi mwena na yezali uyani mwena vaikile mavanga mamonso na matombe na yende ko bimela bizale nyonso ya molili wena susu mugaye tomba vutula kanda diandi tanga koyako la mwaposo msalibota na ye mulusansu na bukoko yena nunga ko akokoka susu te kadi mpeve ya kingunza kayena sikila muyandi ko po molimo kingunze kozalepa na ye te wena tomba zingunza zamana muangana akoluka bangunze si bapanzana wena deja kuba yonzika akosangisa bango abena kala va kimosiko akozala esika moko te unge adulu abumbabu na kokamba makilo koso wena yingwa bakopenga na ye yevinga nenwa kwa wankaka pe bakoremplace na mutu mosusu wantatu troisième président benakutakana zinti za bandombe yemindele bakosangana mboka bayindo mpe mindele ngulukano lokuza yinga mfumu wa nzole mpona deso ya kobenga na deuxième président ngwizani yoyo koyoka na wana kayena kubanatina ntombokoloko ekomema na bango mpenza litomba te nateina kuiza kubafambisa tia koya kokabola bango susu menga menatenguka makile kosopana tiye navambana moko bitini kokabwana bitini ndambu mutomba etemuna nkangu yekotisa luvuvama munchi yetombola yo mpona kokokosa limiere mpe kotombola mboka yandi wenavondwa ye bakoboma ye troisième président wana kondwa kwa kimpeve ya kinkunu mpona kozanga molimo ya bukoko waya quatrième président iyandi wenayonzika bavambana ye nde kosangisa bato bakabonaki yevutula nsi vakimosi mpe kozongisa mboka esika moko ntangu andi mvolangani yenakota na ntango na mpe deso ekokota imuntangu yoyo mpe na ntango na mpe mpevi yenalwaka molimo ekoya yekunda kwa bantu mpe kokita na kati ya bato mabundu menamwanga na munza mangombe kopanzana na mokili sungulako munchi ya Kongo surtout mingimingi na mboka Kongo munukanu lwa vidisa mpeve ya kedika mpona kobundisaka mpe kobungisa molimo ya solo mivi yemivondi menabuta na diaka miyibi na basase bakobota masusu mukondo kovista mambu mampeve kazolele mubao kozanga koyeba makambo molimo alingi na kati na bango ateyeke na sise kimfumu mulukanu lwa tania na luzitu lwa nti ti quatrième président awaya kotika mboka mpona kobatela respect ya mboka kwa mfumu ya ntanu cinquième président mambu mvuluzi kazolele mubeno makambo mobikisa alingi epa na ye nti mukifumu kya ntete azongisa mboka ndenge ezalaki bokonza liboso kubabaka kimpwanza ntango bazongi independance bayindula zingunza bakanisaki bangunza mafunda 30 yentsambwe dinkama 5 35 000 famille bakala mukinkole oyo bazalaki na bowumbu mudiamu dia kimpwanza kya nti mpona independance ya mboka yekanda dia mpe bandombe libota bayindo vozolele sadisankangu soki alingi asalisa population kubavuvika kopesa bango kimia yekubatanina mpe kobatela bango sosa kinzambi kya kimbangu aluka bonzambe oyo ya biso ya yelusansu lwa bandombe mpe bukoko ya bayindo kadi nti mpo mboka sindofutukila vozolele sadisankangu tozongelango soki président senge président alingi asalisa population kubavuvika kopesa bango kimia yekubatanina mpe kobatela bango sosa kinzambi kya kimbangu esengeli alukaka kinzambe oyo ya mokonzi kimbangu yelusansu lwa bandombe mpe bukoko bayindo kadi nti wetinata mpo mboka oyo ezomema inti ivyokele mfunu me eza mboka oyo eleki ntina lulendo nguya wisa puissance yengolo mpe makasi inti yabutukila kimbangu mvuluzi yango mboka ebotamaki mokonzi kimbangu mobikisi ituku dia kipwanza yango nde source ya independance ya afrika yezindombe bunza ya afriki mpe bayindo nyonso na mokili bowonalandakana mavanga mabatekila soko kolandaka bisela bapresident balekaki liboso mukifumu na kibukonzi wana ubembula kulusi kimbangu mpona kobwaka makambo mokonzi kimbangu zingunza na bangunza na ye ye mabundu mabangunza mpe bango mpe bangunza bonso bayendila ndenge baoyo liboso bakendelaki ibuna mpe wena kwendila mumvwezolo ye mpe kokende kaka bongo na kofinga Yakulu. kofinga ye yemukitantu pene na kienemi kaka kokende salukiaku ikiaki mosala na ye yango oyo isia misami siku mianti kotelemisa mibeko na mboka yonti kankangu kosangisa bato bizunga yekubavutula vakibonsi baprovince mpe kozongisa bango esika moko tani na nti yebimvwama bya nti kobatela mboka mpe bomengo mboka dikila nkangu koleisa bato kubawila mundomba zawo koyokela bango na bosenga na bango kubatambika ntitsu yoyo
kubatambika nzitsu yoyo yazimba na munchi kopesa botosi oyo ezalaki na mboka oyo ebunga kadi mwisi Kongo wakituka wampamba po mutu wa Kongo kongoli akoma mutu pamba wasakenenwa munchi ya yandi kibeni bazosakanela eti na mboka oyo ye moko sosa mambote munkangu koluka bolamu mpona bato kubavana bisalu kopesa bango misala kubafutula mulusansu lwa nchi mpe kozongisa bango na bukoko ya mboka iluzitu lwa nkangu yango nde botosi to respect ya bato zibula maboloko kofongola baprison yesemba mimvondi mpe kopesa etumbu baoyo nyonso bazoboma bato mivi miyibi bankwa bumbabu bato lokoso bena munchi yebulu yalu bao baza na mboka mpe baza na leta ntinu wantanu kafoti visa 5e president sengela yeba mpasi za kimbangu pasi wa mokonzi kimbangu amonaki kunzangula ye kuntula vafulu kiandi kotombola mpe kotia na esika na ye etenge mobikisa bayindo tobete mokonzi wa maboko Mabundu ya yeto mabundu mafotidia tusua mubumosi mangombe sengela tambola na bomoko yelanda kana mana matomi sanga nkangu mpe kolanda oyo ebongisaka population adituku de kimpwanza ikingunza po source ya independance biso bayindo eza kingunza bwabufulu ke bangunza muluya alukwe ikiena sikoyo place ya bangunza na gouvernement eza place nini tomokolo anti imabanza mambote kotombola mboka eza makanisi ya malamu ndandulu wa misiku kolanda mibeko yetani na kimvua makianti mpe kobata bomengo mboka byao binatanga luvuvamu kwa makanda yezimbinga yango memaka kimia na bafamili na minoko zangula nsi zeto yefutula nguizani yatekila kotombola mboka nso mpe kozongisa boyokani oyo ezalaki liboso fumwanu yaluka fotisanila mpova zani mokonzi ya mboka to president republike esengeli asalela maloba na ye oyo alobaka mudiambu de dibunga kitwadika bangunza mpona lingomba kitwadika bangunza tulombele tusadisu kwa luyalu musadisa misiku mianti tosengi na leta asalisa mpona mibeko ya mboka kwa babonsono ye mufulu bya byonsono ezala mibeko mpona bato nyonso mpe ezala bisika nyonso kwa bana basala minkele muvonda nkangu na bao basala minduki mpona koboma bato mufulu bya tsambudulu na place ya kosambela mufulu bya nkangu na place ya population zimpangi zeto kugoma bandeko na biso na Goma Ituri na Ituri Kisangani Kasai Bakongo bantu bobo bafotiza ya kana bato wana esengeli bayebana sambiswa kojuge bango molo mpe kozela bango décision ani siku ya mibeko mpasi bena kwiza mpo ete bao bakoya na nsima kumanima kabena mosalila diakako basela sudi ezaleli wana te ya koboma bato kosala bato pasi kadi zingudi ye mase mpo batata na bamama zimpangi ye bakento za bana bavondwa mpe bandeko na bamama na bana baboma bakinu mukiadi baza na bawati lelo oyo mavanga momo imakani mantatu bizali wana eza makanisi ya satana na matomisangako ebongisaka te mumambu matadi dintsodolo makambo eteli baelektio tulombele kwa luyalu tosengi na leta mumitadi miankangu na badepute fumu za mabundu bakonza mangomba za bivuka bya mayala ya baparti politike mukala va kimonsi yesosa diamu di monsi mpe koluka likambo moko mulanda kana misiku kolanda mibeko pasi kongwizani ya kala mpo boyokani ezala ye nsodolo yadelakana ye misiku mpe elektio ekokisama na mibeko mutomba luvuvamu ye ntombokolo ansi mpona koluka kimia mpe kotombola mboka todilomba kwa mfumu za luyalu tozosenga na president ya republike mufuani sansatu za nkangu kokokisa posa ya population mutomese kisalu yevuvika mabanza mabisadi bya luyalu kobongisa mosala mpe kokimisa makanisi mpenza ya bato bazosala bapulusu bapolisier makesa basoda yebisadi bya mpila mpe batravailleur ya ndenge na ndenge todilomba mufuta mfutu midelakane tozosenga bafuta basalere oyo ekokisami na bato mubisalu byawo na misala na bango tulombele mukakidila mfumu za makesa tosengeli batelema bakonza basoda bena muluyalu oyo baza na leta betinatina mpovaza bazomema maloba ete mpangiya ndeko na ngai kanda dia mwana ya famille ya bakondolo mpangiya oyo bazangi bandeko ya yekanda dia na famille ya bakitukidi bampamba munzila za misiku bakomi bato pamba nzela mibeko ezotala kaka bandeko ya na bana ya soki oza kuna te mibeko mpo na yo ezali te
Munsa musulu na ba jugement ye mumba kulu abisalu. Pe pona kozwa misala kuna komi mwana ya yeka ba kozwa na musala to ekolo ya. Fumu aluya alu vozolele vu fikanti. Mukonza mboka so linga chakimi na mboka. Vudula kifumu ya mavata. Azongusa kibukonza mboka. Kwa fumu za palata. Na ba chef coutumier. Nsambusulu za mamu mantoto. Jugement makama mabele. Ye mamu mama kwela. Na makama mabala. Famoko manfumu apalata. Ezonga na ba chef coutumier. Kadi tuku dia mvola ngani mu Afrika. Kosu sa désordre en Afrique. Sumula ko musinti ya Kongo. Situ na mboka ya Kongo. Goma. Kivu. Kisangani. Kasai. Bandundu. Congo Central. Imasola di ye mintadi. Mialu yalu miantoto. Bangonde basoda pe batu batala ka mabele. Bakituka kwa mfumu zau mitantu. Bakoma na mikonzela bango benemi. Teka mintoto. Koteka mabele. Vanga mabazolele. Osala bango balingi. Ikimvua makiantoto. Bomengo mabele. Yalu yalu. Ya leta. Kansi bilanki. Kasi pona nini? Musisa mavata. Kotika bamboka. Zimbanza. Konfumu za mavata. Toba ukolo ya mboka. Misiku miomio kamieti dera kan. Mibeko wane soko kisamate. Elusansu lobandombe. Na bukoko na biso baindo. Kadiluya lu lutala ngansi. Paul etete la kamboka. Fumu za mavata batala ngantoto. Ba chef mboka bangonde batala kamabele. Ba chef coutumier. Kadibau bavita tekila luya lu. Po bangonde bazalaki liboso afa lete salama. Iba batunga mavata. Bangonde batonga bamboka. Bakitu bazimbanza. Lelo koma ba ville. Zimbanza za kitu ka zinti. Ba ville lelo koma ba pays. Zinti za kitu ka bitinu. Pe lelo oyo koma na ki royaume to ki présidence. Kansi tuku ivumu bya bantu. Kasi source zande mabumuta mabota ya batu. Kande de bantu. Famille ya batu. Yenkuta kanisa bantu. Peko sangana batu. Zavanga nsi. Kiangonde salamboka. Tuka muvumu. Obana libumu. Dikanda. Famille. Vila. Clan. Kanda. Famille. Nkuta kani ye makanda. Ko sangana ba famille. Ye kande de bantu. Pe famille ya batu. Abavamba nangako. Akabona kate. Vomfumu nti zolele nti andi yetomisa yo. Soki mukolo mukonza mboka lingi mboka ne pe abongisa yango. Atala mavanga mashimfumu. Atala bizele be makonzi. Beti filisa mubizunga beti sadila. Oyo azotina ba province oyo bazosala. Yebaka nzengolo mubao. Pe ko so décision pona bango. Bwei kwandi bantu benatombokela. Ndenge bato bakende liboso. Voka bazolele bavuidi ntiko. Soki balingi bakolo mboka te. Baka nzengolo. Kozo décision. Tomisa nkangu. Kobongisa batu. Byonso no biena byankangu. Nyonso eza batu. Yebe byonso no bifweti dedekana yenkangu. Pe nyonso singele kokisama na population. Udiambu litadidi ntombokolo anti ya Afrika. Oyo eteli pona kotombola mboka Afriki. Inti ya Kongo. Mboka ya Kongo. Beti ya dilanti ya Kongo. Bazoka mboka Kongo. Bafotikala ya mavanga mambote butombola Afrika ya mvimba. Senge bazanga bizela malamu pona kotombola Afriki nyonso. Munkumbu amvuluzi yeluwa bunu lobandombe. Na koma mobiksi pe alliance bayindo. Ufutudi matondo. Tozongisi merci mingi. Bakusulu ambote kwa makanda yezindinga. Yenge vatoto. Yenge musulu. Yenge vatoto. Eunwe. Vatoto. Fumukimbangu. Fumukimbangu. Fumukimbangwe. Ebaue. Matondo mingi. Kolikia. Soki tozongi le 10 septembre 1921 wapikani Fumukimbangu basali masakoli otouti koyoka balobi tango ya kolivre nzoto na bango ya mosuni ekokaka te kasi na programo bati tango pepe congolais to moto moindo akobunda mpona kozwa bonsomi na ye kolo nyonso oyo koluka kotelemela osani bako ils seront engloutis, ils seront pardonnés ou bien engloutis.
balongoke Fumukimbangu to na sosole loko moko ke Fumukimbangu azaki na kanda na kotala ndenge apesaki bango tango ya ko sosola ete ya solo tango ya baindo ekoki esengi bango balopuswana batika biso lokola bali kotika biso te kaka kokanga biso tozalaka baumbo na bango nde Fumukimbangu ayokaki kanda tango moyinda komiyeba akosala bingunduku ekokamwisa mokili mo oyo sango musala alongolaki te ezala moyindo ezala mondele ezala mosaka ezala oyo nyonso kaka kozala mobundisi ya sango na bango akobe nakolikia na ntango wana Fumukimbangu alobaki kolimbisi ezala nano pembeni po bato oyo basakana na biso mo atuka ndenge nayoki ndenge batangeli biso na français esalanga mwa mobulu me ndenge nayoki elindi maloko makasi mpo na Fumukimbangu tokoli tozopusana mpona kobenda suka ya milulu na biso ya mokolo mwa lelo kasi tokozanga te kozongisa matondo mpe koyamba babiangami na biso babiangami na biso biso nde toyambi babiangami bongo toyamba bango te mpona na bokoko na biso ingratitude ezalaka mabe tozalaka reconnaissant eza mokolo ya mosala me babiangami batiki misala na bango maboko makasi nano mpo na bango matondo mingi tokolikia fumu ya luyalu baye bakomelaki biso na mokolo mwa lelo na botosi tozoyamba honorable député Ntingi Pululu tayi bango maboko makasi tokolikia administrateur ya territoire ya Mbanza-Ngungu bango biso longo bango wana batelemi tobeteli bango maboko makasi Yenge Muzulu Yenge Vatoto Alelo Fumukimbangu esengo ezali ya komona bakonzi na biso ezali penza angana omona nite eza te ya solo kosoka ezali tomonisa yango nano biso na kati ya bokoko tondimaka bakonzi na biso na baniveau na bango nyo ezala chef de riz ye wana azosala représentation ya chef de l'état na balabala wana boye to boye te bongo député national honorable Ntingi Pululu na administrateur du territoire ya Mbanza-Ngungu bomoni bandeko na bino na kati ya religion africaine na kati ya lisanga ya bamasanga oyo tosanganaki mpona milulu ya le 10 septembre olandi na bokebi toyebi te na ngambo na bino soki liloba moko to mibale ezali mpona kotalisa na biso banso eza na ngambo ya honorable député national ezala mpe na ngambo ya administrateur du territoire ya Mbanza-Ngungu matondo tokolikia honorable Ntingi Pululu bazozwa maloba sikoyo nayoki ndeko moko tano nazoloba olobi nini lepere leme nalakanisaki ke eza invention na ngai me nakoyoka mateya nayoki awa
donc nga nazomema ekulusu ya pamba eza makambo ya mfumu kimbangu nazomema ekulusu ya pamba nalingi nakufa na nga na buzoba. Donc na comprendre que sonyanzila alinganga te papa Nkusu alinganga te na 1998 nakendaki kotanga papa 1998 nazoloba 2008 te 98 na bandaki kende kotanga na batalima yo kuna na se kota terrain na bandaki kotanga pa na ye nazalaki disciple na ye. Na 2011 nalingi nazala candidat député nake kutobeta bala ebisi ngai na ere ya topemi muke ileko na yo nano ekoki te naboyaki nake candidat me nazwa te nzoka papa Nkusu alingaka ngai te. Lelo nde na confirme ke papa Nkusu alingaka ngai te. Po ngai na memi mubeko oyo bazokana ngai baboma ngai boyoki yango te boyoki yango te me ye ayebi ke santa ekoki toza na 2021 ye ayebi ke santa ekoki c'est-à-dire na musika azoseka ngai mwana akanisi azosala musala nzoka azaka kidnapping kutu donc munu kidnapping kutu na memi charge eza ya ngai te fale bo expliquer ngai ke makambo ozosala molimo eso elobaki yango deja kobanga te sala kaka bongo me ngai nakomi kobanga oyebi pourkui na yao nazobanga mpona yebi ke na basomei ekosimba su te yango na yao omoni na kimi mpona yebi ke awa mwa solution ekomonana. Donc lelo na comprendre ke makambo oyo eza ya ngai te bino nyonso bolani mateya nga mpe nalani yango kaka awa soki natali bien makambo mfumu Kimbangu alobaka donc guerre ya 40-45 vie salobelaka yango soki natali bien coronavirus ndenge ezoboma kaka bango na mokolo moko 2000 États-Unis maître ya science le président alobi malamu nalonga mpo makambo eza na niveau na ngati Italie ye mutu mokolo bible alobi elekeli ye. Donc soki natali bien balobi eza maladi ya salite ya bapauvre bapauvre bazapi na Afrique benudeka luza fwa bontu bao abubwebunu. Comment expliquer esika salite ezali bazokufa te bango bato baza na propriété bazokufa toza na nde nini 2021 santa eza nini ekoki. Donc nga nayebaki na bana nde koyeba te mais ofungoli nga mémoire. Yango wana nga nakoloba nini bosalaki secrétaire général atangi eloko moko awa lokola bayebaki nsingi ya koya tala ndenge basali eloko yango. Donc bakritike politike babiya elobaka mingi po toniata ye bosali yango na nkoko. J'ai compris que bosalaki yango na nkoko eloko secrétaire général asali wana yango nde babengaka na bakatholike homélie. Donc ayoka biso bien oui nayoki mais le volontaire vaut pouvoir spiritualité
politique et science. Oui. Awa esika oyo batonga te depuis 1921. Faut janan. Bakonzi bino bozwaka baza banani. Bakonzi bino bozwaka baza banani. Bukonzi oyo azali de sommeil ya kotongela yo. Bukonzi ya sommeil ya kotongela yo. Nalandi bien que motei akoya po bozwa makanisi wana. Mais banda mbula nini papa nkusa banda kosala école. Usipo yoka mundela ke sala don. Usipo zo aton ate ya bakre. Yelo kola tangisa ka batu. Totongela ye moi. Usipo yoka